Merci mingi papa Roger mpo na kozongisela ngai maloba. Vraiment ezali mpasi mpe mawa mpo na bato nyonso to oyo bazalaki na ntango ya deuxième république, oyo baliaki mbongo ya mboka, oyo bazalaki kozwa ete bapeuple ya Congo kuna bato pamba. Lelo bakimi awa na poto, balingi kosala mosala te, kaka ndenge papa Roger awuti koloba. Tala ndenge bakomi kosala bamakambo na soni na mawa, kosengasenga bandeko. Bandeko ba bolingo, na kobetela bino lisusu lisolo moko. Ezali na moto moko, moto wana mpe ayebanaki na kati ya Congo na ntango ya ex Zaire. Awa na poto, ndenge bakima, aza kokoka te. Nzambe ayokeli ye mwa mawa, akei kokwea kozwa mwa mwana mwasi moko. Mwana mwasi wana, ntango nyonso baparents ya mwana mwasi balobaka: "Ah, mais yo so oboti mwana moko kuna na poto, oza koloba kaka o mobali, mobali. Mokolo nini tokolia mbongo ya mobali yango?" Papa aloba, mama aloba, batungisaka ntango nyonso mobali kaka e te, bazala calme e, soki mwa mbongo emonani na kopesa. Bandeko, mobali abanda kopesa bapromesses depuis année 98, donc 98. Lelo oyo, ntango bandeko bamakambo yango ya nini oyo ya ba combattant ebandi korenier, ntango mpe famille ya mwasi kuna na Congo bazali kosala pression mpo ete balia mbongo ya libala, bandeko yango na tolobaki na bino ete bapromesses oyo, bapromesses, il faut kosala attention. Mwana mobali wana, kaka lokola abandaki koservir na côté ya bato oyo ya nini ya Apareco, mwana mobali wana, Ngbanda ayaki kopesa ye promesse. Alobi ete soki bakei na Congo, akozala ministre ya finance. Bandeko, tala kaka, bapesi yo déjà titre ya kiministre ya finance a 8000 km ya mosika, oyo ndenge balobaka ya mopepe. Ndeko, mwana mobali wana mpe atikalaka na nini? Mais ministre yango mpe, poste ya ministre yango mpe ya finance, ndenge bapesa ye, balobi ete il faut bunda makasi mpo soki akomi na Congo, ye nde akokipe poste wana ya ministre ya finance. Bandeko, mwana mobali azwa promesse wana, alata yango na mutuko ti alata yango na nzoto neti kazaka. Bandeko, après ekoma ete soki bafamille ya mwasi baza kotuna mwasi: "Mais ndenge nini mobali na yo, papa mpe asa akoli, akoya kokufa boye, alie mbongo te?" Soki mwasi abandi kotia pression, okomona mobali: "Ah, Wivine, yo oyebi te, oyokaki mokolo wana ndenge na parti bapesaki promesse, balobaki ete nakozala ministre ya finance soki tozwi bokonzi na Congo. Mais mbongo ya finance, soki lelo nakomi mokonzi, oyebi teke nakobala yo kutu na mariage moko ya monene. Et puis mbongo ya finance ekozala na maboko ya nani? Ya yo te." Bandeko, tala ndenge aza konourrir mwana bato baespoir ya ndoto ya baba, ndenge balobaka. Okomona mwana mwasi mpe: "Eh, mais likambo te, nayebi ke balobaki, mais tozozwa mpe bokonzi yango te. Tala mpe papa Sarkoli abi. Ah, mais likambo te, ndenge ezali wana, yebaka kaka ke kobosanaka te ke ndenge nazali, naza déjà ministre ya finance, mpo kala te tozozwa mboka, kala te bazozwa mboka." Ye azoloba kala te bazozwa mboka, mais esika bato oyo baza na Kongo kuna bazosala effort mpo ete mboka yango ezwama, bazali te, bamonanaka mpe te. Donc bamasolo kaka ya mosika, aza kovivre na baespoir oyo Ngbanda apesa ye ke akozala ministre ya finance. Ekoma kaka soki mwana mwasi: "Eh, na mwa mbongo ndambo ozwi, tindela ata bapapa mpo ete basala ata makambo ya libala." Okaka: "E, Wivine, ezosala makambo ndenge oyebi te. Eh? Oyebi te ke soki toke na Congo, ntango nakozwa ministre ya finance, nakosala makambo ebele mpo na yo. Mbongo ya finance, nani akobanda kosimba yango? Yo te." Mais aza koyeba te ke mbongo ya finance ezali mbongo ya mboka. Ye aza koyebisa Wivine ke soki nakomi ministre, mbongo ya finance, Wivine nde akobanda kosimba yango. Omoni ndenge bato oyo bazali kovivre na bandoto ya baba? Bandeko, oyo mpenza ezali kokamwisa. Bandeko, bandeko, botika kovivre na bandoto ya babandeko. Yo moto bayebisaka yo babibunda mpo na mboka, soki tokomi kuna okozala ministre, ndeko, luka osala mosala na yo. Mpo ete moto moko te akosa bino ndenge bango bazali koloba ete eh, te kala te tozozwa Kongo. Bandoto ya baba, bandoto ya baba. Et puis ngai mama Rosalie mpe nazali koyebisa bino ndeko, il faut kotia yango na moto mpo ete bakongole balingi verite te, balingi nde kokosa mpe kotika bandeko na bango na kati na molili. Ndeko, yo soki oyaki na poto awa, oyebi ke ngunda na yo obwaka ezali andeo ya makambo ya misala ya makambo ya bakombata, continue kingunda na yo ndenge wana. Ozali ntango mosusu na 90% ya chance oganye papier na yo. Me soki ozali na kati ya masolo ya bakombata, nalobaki yango malamu, na kozongela mpe na kolemba te. Ntango mosusu bato bakanisaka ete biso nde tozali bato mabe, me nazali koyebisa na bandeko na nga congolais, masolo ezali carré. Oyo nyonso ayebi ete azali kobeta masolo, koluka masolo ya mokanda na poto na nsima ya bakombata, France, Belgique, Allemagne, Angleterre na bamboka mosusu, soki oyebi te masolo na yo ezali na okotisa masolo na nkombo ya masolo ya bakombata, ndeko, bosana. Nakolemba te mpo na koyebisa bino, bosana. Oyo ezali deja bamasolo ya kati. Nakoyebisa bino ete makambo oyo ngai nazali koloba, baministre ya France basi basinye yango, na Allemagne basi basinye yango, na Belgique basi basinye yango, na Angleterre mpe basi basinye yango. Tozali koyebisa bino mpo ete bato mingi balingi kofungolela bino te. Nazali koyebisa bino, yo moto nyonso tozelaka mokanda, o ngai nazali kombata, bosana. Soki oye na likambo na yo, nazali kofungolela bino, yo moto soki ndeko na yo awuti Kinshasa, ye ndeko, kobwakisa ye na masolo ya bakombatan te. Soki olingi ete bapesa ye ntango mosusu, nalobi bien, mwa séjour na ye oyo akoki kovandela na poto, kokotisa ye na lisolo ya bakombatan te. Nazali kofungolela bino bandeko mpo ete bamasolo ya bakombatan, nazali koyebisa bino ke masolo ezali carré. Oyo décision nga nazali koyebisa bino, botyanga tembe te. Même na Suisse, esika makambo etali banini, ba statut ya baréfugiés, makambo ngai naza koyebisa bino, bango mpe bazali na situation wana. Nafungoleli bino yango, bozali bakongole, toza mitema mabe te. Me nayebisi bino ndeko, oyo nyonso tu azwi akozwa mokanda na poto, alobi kazwi yango nsima ya bakombata, amweke akosa, aloba histoire ya lokuta, atelemi kabi etelanga bapesi nga mokanda. Naza koyebisa bino ke bapapier se esinyamaki. Oyo nyonso to bamasolo okombata boye, bosana histoire. Ndeko, soki oye na ngunda na yo, sala ngunda na yo kaka na bamasolo na yo moko, ekende andeo ya bamasolo ya bakombata. Soki ozwi kaka na kati ya ngunda na yo, okotisi lisolo ya bakombata, ndeko, bosana, bosana. Donc bozali kaka bato moko, bakotika bino kaka bongo ti mokolo mosusu okosutu kaka balobi ete mboka na yo esi ekomi malamu, il faut ozonga. Yango na soki oyebi ke ndeko na yo aza koya, prépare ngunda na ye na ndenge ya masolo mosusu. Nazali kofungolela bino, ngai mama Rosalie nakoki kokosa bino te. Lelo bokanga date ya lelo oyo ngai nazali koloba makambo oyo. Soki ndeko na yo alingi koya, prépare na masolo mosusu. Mais soki oye kaka ekomi ya na poto, olobi ye mouvement eza kopesa kote masolo ya bacombattant, okotisi ye na kati ya masolo ya bacombattant, saleli ye bakarte, bamakambo nyonso to ake kobwaka, atangi na bakombo bakombata, bandeko, wana nde balobaka ko lisolo ya kadena kumba piu bakangi ye. Okomona kaka kuna ke eh, no dossier na ngai evandi na kala te, na kolelisa yango. Eloko ezali te bandeko, mpo ete bato oyo nde bazali na lokuta mpe mingi bazali wana bakombata. Makambo nga nazoloba, mingi bayebi na bango yango te, mpo ete baza mpe kidiba, baza koyeba te, baza kidiba. Yango wana tokoyebisa bino, ntango mosusu soki quelques-uns bayebi yango, bakoyebisa bino te. Lokola bango baza mingi, baza wana bana banationalité na bango, balobi ya te, totika kaka bato bongo. Oyebi ntina nini baza kotika bino? Balingi boyeba yango te, mpo bayebi ete ntango Ntango bino boza koya na masolo oyo bakombata, bareunion na bango, cotisation bozali kopesa bango, baza kobenda bino bambongo sanke bomiyeba. Mais ok, mikanda esi esinyamaki ete moto nyonso to akobwaka ngunda na poto awa, ezala basinye yango à partir ya mois de janvier. Naza koyebisa bino, ngai mama Rosalie, nabanzi bato mosusu bakozwa ngai liboma lelo, mais naza koyebisa bino, à partir ya mois de janvier oyo, nyonso tu azali kaka na likanisi ke ndeko na ye, ye okotisi na masolo ya bacombattant, carte bacombattant, nazalaka combattant. Ndeko, mokanda bosana, bakovandisa yo bongo ti okomona kaka mokolo mosusu ale baza kotya na avion, balobi zonga po ete mboka na bino esi ebongi. Ndeko, soki ndeko no aza koya, bwakisa ye ngunda na makambo na ye moko personnel. Napesi bino déjà information: France, Belgique, Allemagne, Angleterre na bamboka mosusu, nazoyebisa bino ke na mois de janvier basinyaki déjà papier. Soki bomoni ngai liboma, malamu, mais ngai nafungoleli bino. Nazali motema mabe te ndenge bokanisaka, mais nafungoleli bino. Bandeko, oyo nyonso azali na masolo na ye ya ngunda, akotisi masolo ya bakombata na kati, ndeko, histoire bosana. Bokanga date ya lelo ti ndenge tokopusa na moto oyo bakopesa ye mokanda, alobi eke ah, nazalaki na masolo ya bakombata, nazwi mokanda. Bandeko, ata alobi yango na ezala na internet, apesa biso référence, tokotuna. Mais tozali koyebisa bino bamakambo ya solo. Ndeko, yo moto ndeko no aza koya, oyoki déjà loseba tobwakeli yo. Soki osali erreur, otindi ndeko na yo nde po aya kokemba na ye kaka pamba, ti okomona kaka moto avandi, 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 azalaki na idée te abala mwasi ya mondele, ake kotia mwasi ya mondele zemi. A mpe na poto ekomi na système, soki mpo ozwi mwasi ya mondele, bobalani, mokanda yango mpo kozwa mbala moko te. Okomona bobalani boyale, batiki bino nanu, bovandi 3 ans, soki 5 ans, batala soki bozali ensemble. Après 5 ans na bazwi mokanda na bapesi yo. Bomoni teke ezali na yango kaka mikakatano. Yango wana nabanzi ete oyo aza na matoi ya koyoka ayoka, oyo aza na motema ya kondima andima, oyo mpe akoloba ete mama Rosalie, c'est une comédienne, atikala kaka na esprit wana. Mais vérité nde ekoyebisa biso. Bandeko ba bolingo, bozala kaka bisika bozali nde na nsima ya bangonga, tokotalisa bino basango oyo tobombeli bino na oyo etali Radio Zumel 1000. Merci. Bandeko ba bolingo, na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandi kozela. Na bandi ete moto na moto asili kotire leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na bandi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zumel1000.com ezali wana mpo na bino. Nabanzi ete bokozala dessus te. Nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino. Merci.